Diakessé. Mbotenayo, maître Hervé Diakessé. Mbote ndeko Doudou Montiri. Sentez-vous bien? Zamazo Sunga. Alors, le long de Penza Tofanda Mingi, les Congolais debout, nous en porte-parole, plutôt Nini Penza, les Congolais debout. Et ça là, en tant que partenaire, il y a CLC, Nini O Penza, Binopi Bossala, na kati ya mboka na biso 60 ans après l'indépendance tosengi koyeba penza soki tozokokende liboso tokozonga nsima mpona makambo etali mpe bamarche ne ekomi na kati ya mboka na biso tosengeli penza kobeta sete nango. Mais d'abord le Congolais debout eza penza nini mpe nini oyo esala déjà tokemi na baréalisation en lieu place yo en tant que personnage. Congolais debout comme mouvement citoyen eye kobota mingi toloba na septembre 2017 et koya notamment na mbela ya mwana mboka syndicat de Kolo to justement oya comment pourquoi tu travailleras même étroitement na CLC parce que tango ba évêque ba yeko sala appel na bango bas beta kambela moko makasi balobi le pays va mal, Congolais levez-vous. Tango ba yeko mona ke mboka ezoko tabulu yeki makanisi ya osala mapona meza na ngote depuis signaki ba accord ya Saint-Sylvestre lo mokote za ko pusana kasi ba tentative ya koluka pour changer constitution za ko salama débauchage continue na ba parti politique peuple a komaki désespéré donc solution za kisu koyeba na te ko zonga wapi ba sango pe ba salaki na cadre 5 ba salaki message pastoral ba tindeli ba laïc lobi mboka continue na mobulu peuple télémo le syndical donc parmi tant d'autres a joué initiative à lobby ba congolais sika tozato téléma ndenge national na biso lobby debout congolais bisika penyo sotozali to koki ko sangana te équipé te parti nini ozali lingomba nini ko sambelaka kasi to kanisa Congo to yana to bundao ba bengi na lopoto ba valeur to biloko motuya ezala oto bundila pamba te mais tolingaka nini elo nia mutu ya ntaka congolais tolingi unité nationale elo nia mutu ya tolingi démocratie tolingi ni constitution ba changer te tolingi ba kondia mboka soki manda esili akei naye tolingi nini kimia tolingi nini nkita ya mboka et profiter na batu nyonso nde mbela wana tundimaki tosangani tobundi sikoyo tosangani tango pe CLC ebandi kotinda ba mitindo na bango ya ba marche na tango d'abord ebandaki makambo ya kobetika bangonga na banda kwa nzambe pona kolendisa population pona ko tenir bato en éveil ke tozokende sika moko boye totelema parce que tokoyiso kotika mboka eke na maboko bato moko te oyo balingi kaka batia ya bango makanisi oyo ezobima libanda ya mobeko likonzi constitution na yango wana nde sikoyo tango biso mouvement citoyen tozako bunda tozolanda pembela ya CLC po tolobaki likambo za tito bimao banani baleki banani bazali bosoto banani bazana sima totali na ba mouvement nyonso CLC ezapenda na oyo na lopoto babengi crédibilité to koyebana ezomemiama pe ezombimama bisika nyonso mana moto tia maboko epa ya ba oyo deja bazali boso pona bisika bazokoma te biso topusana ba oyo ba tango mususu balobi biso tozana biso ba catholique te ndoko nzuto ndimaka te biso tokopusana pe pembeni na bango ozomona bisika biso toza ba jeune tolinga oyo te topusani pembeni na bango donc yango na nde biso parmi pe ba mouvement citoyen bele salaka na CLC biso ba congolais debout penza tozwaka mokano tosalaka na bango en partenariat to na bondeko penza ya pembeni to yekola mayele na bango to koba na bisika na misala bazosala to kende pe musika na place oyo bango bakoki kokoma te tango toye kosilisa makambo ya moponami pe toye kozongela oyo maponomi ndenge pe lekaki wana oyo biso nyo tolobi to prendre acte toningi siko tokende liboso mpenza tozongisa mboka na nzela nde mpe bamission eko changer tolobi mission mingi siko tozali to renforcer makambo etali état de droit donc mboka mpenza ezala mboka moko mobeko ezotosama ezala mboka makambo ya kanyaka esalama te tozala mboka moko vraiment kita ezala mpona bana mboka pe totosa mosolo ya l'État
tant to côté na bongo donc o ezalaki ba mobilisation tout d'abord ça la kala échanger pour les actions sous combat pour na démocratie changement de constitution combat pour na élection mais combat qui d'abord combat pour na kozongisa makambo ya état de droit ndenge pe to sunga ki CLC na marche pour na makambo ba 15 millions na marche pour na démission ya ba juge constitutionnel na marche pour na impunité contre impunité to salina ba cité na bango nde sikoyo bakalate twesu koyoka makambo oyo deja oyo batu bakufaki na ba marche ya CLC pona tozala na démocratie toboya tricherie tozala na ba élection ya pole eleka alima bosoto ezonga lisusu te elingi susu kozoka ya wana nde na mbela pe ya CLC biso pe ba Congolais debout tolobi to telemi pona tokota na ba marche nyonso oyo ezala ba politique basali na ndenge pe CLC esengi tosangana dimanche 19 juillet 2020 na 7h devant marché à liberté tito kende na boulevard triomphal ya ngonde ko moninga na zolendisa bandeko bana mboka to na marche moko pacifique to bosana te bandeko na biso bazalaka tana ba 40 te ba kufiti na banda kwa nzambe pona tous bango nyoso bazalaki na baote ba poso bako bango nyoso ba président ba député to ba ministre balingaki kaka to voter ba résultat ya malamu ebima bandima oyo pesa makina bopona ya wana ndele l'autre. Il y a solo wana boki réalisation nini oyo les Congolais debout en partenariat avec CLC basala na kati mboka na biso siko tokei na oetali question d'actualité otofanda mingi penza na ndenge tokaki atundu autour ba bino bozali pe baike bozali to ba catholique église catholique bazali ba responsable de makambo so pour les mboka na biso na éviter ndenge bazali ko incriminer l'église catholique et puis tokotala pe église catholique na CLC yokolo bani to la tina likambo na la moni tozokota ba diversion o eza lokola na tokuzunga tina na jardin d'Eden to na ba délige tozotala place mboka ezokende ozomona église ezalaka du côté ya vérité tozomona ete batu balingi susu babandela mobulu to bulu yeke na makambo etali élection tango ezala CLC ezala ba mouvement citoyen ou eza catholique te kati eza laïque mais partenariat na CLC ba ekotala ke makambo nyonso etali désignation ya moko oyo balingi batia président ya seni ekei na bulu yeke ekei na ndenge elongo bamite wana ezalaki likambo ya église catholique to ezali likambo etali mboka mingi lisusu biso ba mouvement citoyen tokendaki kokutana na présidente ya assemblée nationale toyebisaki ye bokoki kobanda na lombangu te kotia bato yambo ete toyoka d'abord mosala nini eutaki kosalama déjà rapport ya seni oyo ya Corneille Nangaa mobeko na bino moko article 52 ya loi organique ya seni pe elobi soki bosali rapport il faut bazwa auditer azala auditer na cour de compte batala pe misolo ya oyo bosalaki misala ekei ndenge nini po ba mosusu kuna bazala ba sanction tina Amerika na makomi etali mbongo ya seni oyo ekendaki na marché ya machine à voter nini misu tosengi tolobi ata mokolo moko te tokondima bozongisa na mutu ya seni moko to bato oyo bazali na kati ya poto bosoto esalamaki na ba élection ya 2018 ata yo moko ndeko motili obosadi ke na 2018 ti lobby toza na ba élection lelo boye ata ba nani ba liste ya électeur na ba centre de vote to monite mukolo même ya maponami batu bazoyeba te akovote wapi lelo akake na centre oyo batindi ye kuna akende kuna babengani azonga boye ti batu balembaki bayebi ko place akovote te bino moko ba journaliste bokiti na banzela bomoni ba machine à voter tina bandako batu tina baka militaire ba dénoncer allez tango pe ba voter ko afficher ba résultat na ba bureau de vote ba afficher na bango te bobo sani ke même ko pesa batu ba afficher les résultats ba pesa te tango kutu compilation ezo sala manano esilite yemoko semi asi apie ba résultat yango na penda expertise ya boye benda tokeso kondima atakutu
mais na boye bi batu bakufa babomi bango tina banda kwa Nzambe na ba marche pacifique pona bazosenga kaka tolingi maponami eleka na ndenge ya sembo oyo alongi azala penda oyo alongi pe alongi te azela tango na ye nyonso wana tolobaki tokoki kondima te botia kaka et puis omona wapi eza seni ya liboso te toza na mboka mbala liboso bomona seni moko balingi ba désigner mutu na eteni kaka donc bazukaka moko ba membre mususu batiki plénière batiki esalama wapi eza la désignation Corneille Ndanga eza la désignation ya Abe Malumalu eza la désignation ya Pasteur Ngoyi Mulunda ele kabongo te ba désigner ka batu nyonso pe esangami esalami sans ordre du jour kaka na loyenge moko boye ale balingi ba désigner te tokoki susu kokobaka te na tricherie kaka na tricherie po tozo zonga kaka sima tozo yungana tozo kende liboso te pona nini po dès le départ moboko efandeli makambo ezali na ndenge ya mabe ozomona ata Nzambe tango azosala mokili balobi kao ezalaki molimo Nzambe zopepa likolo wana abandaki na kotia moto te donc abongisi d'abord esika atie pole atie banzete atie banyama simande atie mutu ale abimisi mwasi nde bango boninga ko bana kotia batu kawe zananu banzete ezate pole ezate banyoka banini ndenge nini yango boko sala élection bon te to kondi mango pour une église catholique et proposer un candidat oyo ya makasi te na compétence pe longo bani pour na nini mituna ki église catholique et pesa ta sa moment makoki te azo formation makasi na makambo itali élection na mikili ya poto po to za na problème te ya kopesa ba candidat na tango ba maponami non na wana zo bazo me baso na faux débat parce que jusque là mutu mo na ponami te zomon parce que ezali baza limité na ma candidature ba kofusa na appel d'offre ba bimisi ba candidature bisika mosusu l'essentiel c'est que baza la losé na ba confession religieuse bazoluka me biso na ba débat oyo eza na tina te biso tolobi yambo bopona bato to tia d'abord pole to bongisa esika to tia nyonso ezala alima bobimisi ba critère nyonso pe baponi bato nyonso nzela moko ale bakei babande misala kasi kati na bango tolingi te ba oyo bakotaki na poto emekaki obosani te seni bo tozolinga seni moko eza indépendant eza na bonsomi kuna boyebi ba membre ya seni baza kokende na bango na réunion na autorité morale bobosani yango aza na ye membre ya seni bomoni ebe na photo na autorité morale na bango mpenza alors que balobi seni ekoki lisusu te eza indépendant soko si okoti wana obosani parti politique obosani ka obosani ba membre biso ya seni bake na ba réunion na bato ya parti politique mo boye bazo expliquer pe ba stratégie ya élection ndenge nini ekoleka est-ce que nyonso wana tobosani ale kaka boye na loyenge tolinga to bandela yambo te to fana nanu to zongisa makanisi to yoka ba rapport nyonso eyaki to loba ndenge nini tokoki kobandela eloko moko tosala ngo na ndenge mbala liboso ata totika nanu kanyaka mobulu bosoto tricherie tosala nanu eloko moko ya bien mpona tozozonga kaka nsima mpona nini mboka ezokende liboso te babayi politike bazobunda po bisika bazouta ezouta na ndenge elongo bamite ezouta na pole te ezouta na alima te yango nezomema biso kaka bulu yeke bontaba bongulu bonya tokoki koko baso bongo est-ce que solution et vous allez ba marche oh la moke salaki oh UDPC salaki oh CLC za ko sala oh FCCP dinga ko sala mais ba yaki ko tika on a évité to kenega de marche en marche. On a voie de sortie et vous allez bien sûr et certain. C'est dans la démocratie. Marche de manifestation eza moko ya ndenge population ekoki koyokisa mongongo na ye epai ya bakonzi. Soki bakonzi ya mboka bayoki po biso tositolobi. Soki lelo balobi oyo batiaki wana na ndenge batiaki na bulu yeke eza lisusu te. Ba clarifier ndenge yako désigner ba membre ya seni ba bongisi mobeko oyo ekopesa seni peda bonsomi nyonso ya kosala musala na ndenge ya lima to yoki rapport ya musala oyo Corneille Nanga salaki na audit ya Cour des comptes tina ya ko marché kozala lisusu te
kasi soki tomoni toyoka bazoyoka biso te tokobakisa lisusu koleka oyo etali mbela na biso po toza na démocratie tozosala nyonso na kimia na kofinga te na kobebisa biloko ya bato te biso nyonso toza bana ya Congo quel que soit ka ya bato kasi tolingi Congo moko oyo ezokende na makambo ndenge elongo bana Congo qui est dans le 60 ans après l'indépendance, il y a qui na au Sengo. Na kotalaka makambo za kokende. Banani penza bazali ba responsable il y a blocage et développement en mboka na biso. Est-ce que les politique, ba politiciens, est-ce que les peuple moko to ezali ba kambia mboka na biso. Yo fisa yano. To ezali ba ndeko ba ko kamba biso libanda. Impérialisme. Impérialiste au bali banda. Moto moko abwanya alobaka tango nyonso ozolakisa musapi na ndeko na yo na likama yeba ete misapi misato ezongeli yo pe moko emati na lola ezwi nzambe témoin eloko mingi ya koloba ezali toza na problème moko tozalaki nango makasi oyo foto tsilisa na lopoto babi eza déficit ya citoyenneté te biso bayimboka bana mboka ezalaka ndesika tokomi penda kotala makambo mboka lokola likambo na biso tomesanaki o politicien asoka za ekolo nanga bolobele ete lokote azande ko na biso ozomona ezali kozongisa biso siba tribalisme népotisme ozomona autour na biso lokola za ya biso mutu alobate moni ndenge wana tozali komona mabete soki mutu alobi bino mpe bosalaki soki mutu ezalaka kaka boye ekomi tour na biso nde ya mwana tozongisi eloko wana mpe nde ya kopanza bato nde ezongisi biso nsima mingi koleka mingi wana euti na bayi politike oyo bakobosa na biso ntango nyonso me soki ekomi ntango maponami aye akomo rapele oyebi boza bandeko na ngai nde mutu nakambaka bino me yo oyebaka kaka naza ndeko na ngai soki fo napesa naza ndeko na yo soki ebongi napesa eloko me mokolo moko tosi olamuka ndeko naza ndeko na yo nini nakosala mpo na yo ozomona donc nyonso wana ezalaki mpo bayi politike bazalaki komona population ezangi mayele ezangi kososola bayebaki ndenge ya kowumba bango kasi yango na mouvement citoyen baye kokolisa sens wana ya éducation civique sens wana ya koyeba ke atoza président atoza député oza wana po totie yo soki orendre biso bakonzi te tokoki kolongola yo ere nyonso omoni soki osali mabe tokosenga olongola oyo azobebisa toyebisi mokonzi ya mboka longola ye abongi susu na esika wana te soki ayebi tia ye na justice asambisa mayele wana ekomi kokota na congolais donc il faut tokobisa mayele wana ke tokoki mpe kosenga makambo esengi kaka te totumba esengi kaka te toyiba esengi kaka te tofinga esengi kaka te tobunda tokoki kosenga makambo na kosala yango na ndenge ya kimia na ndenge ya sembo nde babengi marche pacifique eloko wana le sens de la citoyenneté le sens civique le sens de sentir que nous sommes solidaires du Congo nde bandi kokoba muke soki nazosola nazosola boye nazoyeba te aza moluba ayi mongala amotetela to ayi moto soki ete ayi mwana Congo tozolobela Congo ti tokotia wana nde liboso ekosala ete ata libanda etelemeli biso tokozala makasi na kati kasi soki na kati ndenge bible elobi esika oyo mboka oyo bato bazobunda kati na kati kimia eza te libanda bakozwa bino na bopete nde esika tozokomela lelo yango wana baselese bamouvement citoyen bazokobisa mayele wana kati na bana Congo mpo toyeba Congo nde ya biso Congo ezaka ya président de la république te Congo ezaka ya député te mentalité pe faut changer bakonzi botalela biso likambo mokonzi totieki po tala likambo soka talite to pesi mbela lelo lobi to telemi na biro na ye lobi na kokite to sengi alongwa batia oya aina makoki asaka pona boka ya solo na kolikete to zai kotala biso moni makambo zai kokenda voyage président na Brazzaville na habité na kopesa makanisi na ye moi bisikulu au tikosala wana na habité
na kolanda penza maître Avedia Kisi il y a le bité qui est un bébé entre FCC na cash mais na c'est baiki bako bundana bako ndonona mais bango moko ba leader ya makambo bazo ba bébé zalite papa wana etali bisote bisotozo lingande to bongisa maponomi we kosalama na 2023 elika alima pona mwana nyoso ya Congo na maimatali boyokani to boyokani na bangote bisoto linginde ekanga mboka te etia mboka na moniololo na mikolo ya lelo toza na moniololo pona koswana na bango ya tango nyonso ezali kambo ya kobomba te bazoswana tango nyonso ezali bala moko babundaka libanda quartier nde ezongisaka bango na ndako ezali kambo ya kokanga miso te yo kosenga nini papa esika bakutanaka yo na nga toza te biso tolingi Congo ezala différent ya koswanaka na bango Congo ezali ekolo na biso Congo ekende liboso Congo ebongisa maponomi ya malonga na oyo ekoya tolingi lisusu bulu yeke oyo elekaki wana te yango wana tozosenga tolobi moko na batiaka bosoto na 2018 akoki soko mokete kozonga lisusu na makambo etali seni mobeko eza kokomba seni lelo ezali na bambeba mingi oyo ezali ko bongisa to ko batela bonsomi ya senite ebongi ndenge deja oyo ezake désignation ezo salamaka na bayi politique ezali na mwa nzela moko eza ko bebisa ebongi to tia makanisi pe maele toyeba ndenge nini tokoki kosala désignation moko ete ata kouta na bayi politique to kouta bisika mosusu ebatela bonsomi tolingi toyeba rapport ya mosala oyo seni esali ti lelo ezalaki ndenge nini pe audit ya Cour des comptes elobi nini pona nyonso wana ekobakisa mayele pona kobongisa mibeko ya malamu mobeko eza ti lelo na mesa ya mama présidente ya Assemblée nationale ndeko Lutundula asi asalaka oyo babengi proposition de loi gouvernement pe salaki ba réaction pona koyeba ndeni kobongisa maponami oyo ekoya et puis tolobi tolingi lisusu te mibeko ya kotia ba magistrat bazala lokola bato moko bako bana misala ya ba yi politique to bali na bokonzi pona konyonga ba oyo bazana makoki te kasi basalelaka babatelaka bango atako bango nde bazosala bambeba minene na kati ya mboka lelo ba magistrat bazokende na ndenge moko ya semu tolobi te ke bazana ba défaut te tozala makambo ebele pe ya mabe ya kolobela magistrature kasi eza nzela te ya koprofite pona kozongisa bango tango bakomi kokoba nde ya mwana likambo tozosenga oui vous allez kosenga élection externe malamu na présidence ya CENI toyambaki ndeko Bulabula walobi annuaire statistique il y a 2015-2017 ezali falsifié donc nombre d'électeurs nyonso wana ezalaki na mbeba alors wana ezali kotala bino te nyonso wana ekozala nde mosala ya baoyo bakokota CENI bakobandela po nyonso kasi to tozoloba nyonso babongisa oyo mpona eleka na sembo bokoikende na sembo te soki boyebi nombre ya baélecteur ya solo te soki bozomaîtrise liste électorale te kasi nyonso wana yango wana tolobi ndenge nini bokoki kozongisa bato oyo batiaki bosoto potopoto mpe bulu yeke na baélection nde yango tozoloba te ebongi nyonso ezonga alima sembo yambo ete tokende na ndenge elongo bami yango tozosenga na bana nyonso ya Congo bandeko na ngai élection eza cadeau te bazopesa biso ezali nde droit na biso to makoki na biso dimanche 19 juillet 2020 yo na ngai na marché ya liberté na secteur tosangani ata kosambelaka esika mosusu eza nango likambo te ata kozali militant ya parti politique songolo pakala eza likambo te Congo eza kaka moko ya biso nyonso totelema elongo na kimia na korespecte ba geste barrière biso nyonso moko moko nzela tozwi ti de marché à liberté ti na boulevard triomphal à partir ya 7h potoloba nini tolingi décor ya tricherie ya 2018 ezonga susu te na 2023 na yango ba oyo nyonso batiaki bosoto potopoto to bulu yeke na moponomi ya 2018 bakoki kozonga soko mokete na oyo etali seni ya sika pe na ndenge wana
toza kosenga babongisa mobeko ya seni eza déjà na assemblée provinciale gouvernement pesaki makambo pone bapesa biso seni moko oyo bamembre peut-être baza ya somi to baza indépendant oyo bakoki lisusu kolanda banani mitindo ya bayi politique te oyo bayi libanda ya seni oyo kosalela mpenza peuple tolingi mpe balongola mobeko na bango oyo ezangi ya kozongisa bamagistrat basalela bato oyo balingi bayi politique to bato balingi kotosa mibeko te tozosenga mpe rapport wana ya seni ezwa audit ya cour des comptes bana mboka mingi ya koloba te totonde bimoto. Ya solo to pesi merci mingi na maître Vedia Kessé oyo to yambaki comme grand H à pourquoi lelo et qui comme étant porte-parole il y a les Congolais debout et partenaire de la CLC to maki to avec Sabino misala réalisation oyo Congolais debout et sali na partenariat na CLC pour na kotala est-ce que penza ezalaki na litomba pour na développement pour na société et merci matoro bien ça ressources na tondi yo botondi kozala na esengonde na koya lisusu pana merci mingi na baiki ba sungi biso pour mosala oyo merci na Moron Jambaki na réalisation merci na Alain Kabongo na coordination na Robert Makonda na bosanike ndiko na biso fiston atunga oyo azali kuna na exploitation bino nzinga pe lokola de merci kifu soko ngoleka awa comme grand H denga na numéro +243 89 61 52 634 Botikala malamu